so bazo benga yo bavette so bazo benga yo nani muta otinda yo a opesa yo elo kote nga na ebisa ke yo bioza mwana mke yo za bebe nga na koko kendo sukwa na piscine yo bazo tinda yo na leader moko boye oyo yo moko lo ba mibali nyonso ba bimana Karine Mokonji Basila donc na leader wana pe asili. Et puis deuxième sujet, zali mwana mwasi mwana Angola wana. Donc yo lokola obimana mutu mutu abwaka yo mutu anga ya kishasa akipaka yo te yo okomi okomi ko finga nga na ba milier na yo na ndeni hein et fomi ozaki to kote hein ba benga ka ma belé e bo ya ke bembete hein ba kenda na yo pona bouillon. Chers amis internautes, quand on est sur le Check Check TV, donc surtout Zali, il est un peu beau Zali. Il est un peu beau, on va le Makambo, on va le faire à 600, on va le faire à 600, on va le faire à 600, on va le faire à répondre plus, moi je suis Oyo, soi-disant danseuse, hein? Ba fan ya Check Check, Bolobi, Bobolobi, les capes à Check Check. Donc, nous allons répondre par rapport à Moutou Oyo, yo, Azo Tinda, yo, na sina yebie, na Moutou a peki si autant à combo na epo, a ebisio ke wana, ozolinga o koloba, aza madame ya tongo. Donc, yo zo kote la moukala, donc, aza na soubassement na yo, o bazo tinde la yo na Moutou Oyo, akanga azo na identité à moi na ngai, na zo se ngai, azo pesa te tisiko yo, donc, nenge za wana na zo mona yo pamba. Na zo mona yo pamba, so zo sa na contenu a zoa, eza pamba ya ya. Et le cozo ou elle est là, eza sou ya yo te, e kenda déjà, eza sou ya ndekono te se kenda déjà, ma solo e se la la. Ozo ou elle là, elo ou moro, ozo linga o sala ki elo ou mona ngai, o, ça ne correspond même pas. Nga na zana ngai na niveau na yote même na po osa makambo nga na sala na vie na nga donc yo il faut ya 50 vies po sa makambo nga de John na sala hein na profiter pour saluer maman Anto na restaurant anti gigolo de play papi motema ya j'ai cité la 22 ans balia ke loko moko maman maman Anto de moi hein ta na omona goreti luvwezo ya goreti bakam na kuta na ina omukolo wana so na ebisio o kama mete osola ngo chombo chombo neza la kaka nga Viviane Mukoko hein babi Viviane Mukoko na États-Unis maman na Odon Junior motema ya Odon hein ningeza la ana kato za na DH so bazo benga yo bavette so bazo benga yo nani muta otinda yo a opesa yo elo kote nga na ebisa ke yo bio za mwana mke yo za bebe nga na koko kendo sukwa na piscine hein yo mwana mwasi zo lo balole mo pembe ndenga na loko la bebe kende sukosuko banana nkosuko na lo lemon na bicarbonate parce que lo ozana na starta kaka ozana mauvaise haleine ton haleine est sale ta langue est sale tant bo sala ka ba vidéo bo se contrôle ka bien minu na ngeza ninge nini nga minu na ngeza pembe ta lo kola zambala ya pap lo kola zambala ya pap bomba na sima nono poani poani bo bomba na sima batu. Tant que sali avez un sali, vous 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 avez un sali, contrôle kangi je calcule donc mutuno sa komika eh hey, moi je calcule hein mutuno sa komika eh hey, moi je calcule chéri nanga na lela yo bébé nanga na lela yo Jonathan Kadima na lela yo Akasia Kadima na lela yo eh Anandonga na lela yo Lemba table na lela yo na lela yo oh na lela yo oh na lela yo
nalela yo. Goreti louvezo nalela yo. Belinda diakese nalela yo. Mambuta nanga nalela yo. Nalela yo. Oh, nalela yo. Oh, nalela yo. Si boumou tombo nalela yo. Metitima nalela yo. Derrière la carrément, nalela yo. Nalela yo. Voilà, je calcule. Eh, Babi Crisco le voit, dit 32 ans de pouvoir, 32 ans de dictature. Bozo kokate. Bolo barapose aussi, Babi Nana Bodouga, motema ya. Edi Badiata. Yango nga na koma benge Nana Badiata. Oya longola soni. A Bali. En tout cas, nazo sepela na bato bazana bazé mina internet e bobo taba na bino. La vie continue. Ya noko za ya noko ya ndeko za ya ndeko ya yo za ya yo. Et puis à chaque fois bato bazo tuna, pourquoi si vous avez un problème avec moi, vous inclissez mes enfants. Tolo bango nan, pourquoi vous inclissez mes enfants? Si vous Babi, l'infraction est individuelle en français. Tant vous avez un problème nanga, vous avez un problème nanga. Pourquoi vous inclissez mes enfants? Pour nani ni makambu ya biso ba journaliste bo tchaka toujours bana nanga. Pourquoi vous mettez mes enfants dans mes histoires? Parce que vous avez un bana ya bienté. Est-ce que ngam tna tna nzamba pesa bino bana ya bienté? Est-ce que ngam tna tna bino nzamba pesa bino bana baza ki tokote? Est-ce que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous arrêtez. Je suis chroniqueuse, je suis animatrice culturelle. Quand je fais mes émissions, je suis un leader qui a fallu pour pas. Arrêtez de mettre mes enfants dans mes histoires. Je suis une maman, je suis une salaka, je suis un micro. Mais mon enfant, c'est un musicien. À respecter les musiciens, les leaders, les leaders, parce que je suis un musicien. Arrêtez de mettre mes enfants. Et loko wana batu nyonso wa komi kolbango. Pourquoi manike so sans problème na moto? Il faut finir na bana na yo. Hein? Bana wa ngope bala ta bien. Bana ngope ce sont des beaux garçons. Bana ngope ba respecter abatu. Bana ngope ba tokos. Bon sikoyo. Na monaka e bobo sa ka erreur. Bana ngope ba bien éduqué. Bo finga quand connaît la chanson par cœur. Droguer boe boe, je connais la chanson. Et zaka nzela moko mobali na nga le kaka lokona banda kolanda ene bola tsanga ngona nzoto. Non, non, hein, non. Tous en respect, hein. Yo fin à bana nga tala bana na onan batangi classe, hein. Oh yanga bakenda classe. Boyo ka français moi nga moi c'est alubak, hein. Est-ce que français wana eza ya mbelekete jazz te? Faut koka pour éduquer moi na ya. Et puis elle a que 11 ans, hein. Bon moi nanda s'exprimante, hein. Dans vos bozo commenter vos angles ben je suis en besoin d'information tout n'a pas besoin de vraie information au lieu au Kenya ko kangsa babiloko ezan angona tina tete en entente angola na omona koko ingila. Et puis deuxième sujet zali mona moi si mona angola wana donc yo loko la obimana mutu abwaka yo mutu anwa ya kishasa akipaka yo te yo okomi ko finga ngana ba milier na ndeni. Hein? Et Fomi, Oza qui est au côté, hein? Bah ben à quoi ma belle et boya qui est bembété, hein? Bah kenda ranayo pour na bouillon en tabac. Mon bel aller sur bouillon en tabac, mais sur ma bon fort à kenayo. Oza moi sur la valeur, tiens Fomi. Oza moi sur la valeur, tiens. Moi c'est un doute belle n'engouana, hein? Ma valeur en don, bino bimina 15h, bon mouvement de fin à tout le monde à tongo. Non, bon, c'est 100% bandal joli maïa la madame. Hein? Tant au tal la joli maïa la tombe à Anne-Marie Bonga. Hein? 100% bandal yabino et mouana. Balobi les 17. Hein? Babi les 17. Bah. Nadar Joker. Bah Jenny la Lyon bah aux Alawana. Donc les 17 bah aux Alawana. Na Istanbul. Manifestation Izawana. Donc vous allez ébélé. Vous allez ébélé. Babi check toujours. Hein? Bon look loko msusu. Oh finga mounoko nanga ya yo. Loko alo ebembeli arambis na mai. Moi j'ai des lèvres sensuelles. Qui est les hommes aiment. Tous les hommes aiment les lèvres sensuelles. Pour bah yebi utilité nango. Mais yo za mounoko loko le mbisu liya ke bembe na mai. Mon pongo. Oh yo finga nga. Na age nanga yo za anetinga. Moi j'ai 4 enfants.
oya mikolo pe na sina bino bwana yo na 25 ans ngana na 40 talanga talanga ina miss de miss talanga bien zwanga bien ngaso na longoli bilamo mo bala sepeli ayo sepela te bo bo tite mabele ko imukala ba ocha yo kutu kate oke na ndaku mo bo to mona ika live moko lidea moko ya mukuse boye anzo to mikia zo yemba bino bo zokumisa ozola tababa nga ko lata jip mina bate na lata ka robe mini ya pamba nga lata bate pona na nduta te non lata ba po ko zo lata baba ozo finganga et puis yo lo ba yo beta nga na obeta yo le ba suli kamba be o lo ba suli kamba ti la pierre te po ebi ti la pierre zanani ebi ti la pierre zanani ebi ti la pierre zanani e nga na mbisi ya sol ebi sol des a chair na des a eleng eh Nasu ki panvita moto. Ya na pesa balongo, hein, babisimbi, ya tia, ya mopepe, ya mabele. Hein, na pesa mamba mbote ebele, mayenge na bino fumbu kimba nguvuzi akanda ndombe. Jalousie ango ya nini ango bozoyo kilanga, jalousie ango ya nini ango bozoyo kilanga. Jalousie boyo kilanga po fale ome manga na Canada. Et swabino, na kende te sans dépend que de lui et de moi. Nga pena senga na bambongo na nga bavola, ko bape na kinoke na nga te pesa shikona nga. Hein? Eh. Mama, yo peno ye internet na suka ka po finganga. Nana ba diamali nzanza uta na mbonda e paka jakula. Ah madame, te pona na ba diamana pota za na 3 sacs ya kitokote. Ata na 3 chaussures ya kitokote, mavanda na poto. Yo jeune fille ya congolaise ko linga mundele, mundele ngo pa bala yo te yaka to fanda. Donc a légaliser yo te azo yo kaka pour t'aider. C'est tout. Ok na kuno bota mwana, mwana ngo pe to mwana ka été. Bozana ka bozo telenga ko fere mi dazo nga poto yo kamarada Cindy pota nga komba Cindy Cindy ayebio eh ozo kele zuwa do yo tikano na nzala vie mopao me zo tikano na nzala mobali aza kuna lukaye lukaye aza kuna olio sane cho kritike sa Cindy o meme na nini na na o meme na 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 o meme na justice par rapport à quoi et puis de deux Karine, ça là ba émission bimise longi na yo. Omani ko konda nde sali yo. Vitamine d'exa na poto ezate. O komika ya okondo comment ça l'émission aujourd'hui o boche nini. Page ya 5e vitesse. O lo ba ba voix mususu. O sengi pardon. O lo bo retirer pardon. O so sengi yo kufa rande fali. Mobali yo kufa na vie na nde zande fali. Po akozwa yo pété. O ba gu na été. Ma bolé ma kole tenga manengo na masema kole tenga manengo na mobali ozwa. Yo kanti fali ko ozwa yo. Et hey, taba genre na yo. Yo moka ko simbi Bible ko mosambela. Yo moka ka eritia tie ozemite. Ako tia ozemite. Ovanda na eti ozo se mozu zemite. Yo moka ko sengi fali na wera pardon. Yo moka ko retire pardon a fali. Otiki pardon ya ngiama. Kaka yo moko do ozo ye bali sous selon ni osala te ko sila na bino mabe. Ngana zaka na internet. Na olo bakaka. Na olo bakaka. Eh. Chauffeur à 207 koutou na yebite, à salaké fora komisanga na destination. Et bon moyo, ngole la nanga na yebi bien, kakanara liboso lobi na kita, nzolele. Eh, na sali promotion ya contrôle sous le kaouka parzuri ya pazuzu. Moutou nyon soye yemi, na yembi imanisme te. Imanisme ye yebo moto bwa ki wapi, ma pardon ya baba oyo ki ma wate. Poninyo yana nyoko yoga mama papi imanisme yeye bomoto bwaki wapi ba pardon ya de jano yo kisonite poninyo yana nyoko yoga mama papi na che maboko na moto e kilosani ya mapate me ya luvwezo na che maboko na moto e malili langa teme ya goreti e Anate maboko na moto e kilosani ya mapate me ya mamanto e motema ya jacite la balobi na restaurant de pêche jacite la anti gigolo na Bruxelles café ya ka moko Luka mobali na yo ata azana 18 ata azana 16 ans azalande ya yo azalande ya yo botika badie mbamukolo singa diembe katana webinengo okwele la kwa soba siba tindiki yo omati likolo tango ekatana ya likolo bon retour hein eh eh ah histoire bana Istanbul hein bana Dubai na opesa bino bambote bele bana Paris bana Belgique partout dans le monde talaka leona su yapel ti ya Burundi ezalate Bozo mona niveau ya Burundi eh appel à Burundi bozo mona niveau ta
tala niveau ya de John et bon yo penza zo diembela soza na posa na peso makambo ya na pesa yo na pesi ujana un goutte d'eau dans l'océan tande pesi e vertige a comme une telle en telle telengani dans ce foule yo ka muki yo ko telenga ta mu pepe si nga pesa anyoso nga sona olongwe pembe na makambo tikali oh manique de John eh yaya. En tout cas, mes titi ma derrière la caméra. Na lela bino fort. Na lela bino fort yangiama, hein? Ba lobis ba bienvenue na ba onyo so bazana kin. Nazo saluer vraiment Iseka, Pamera, Rachel, tout ce monde na Pamera wana na parfumerie. Hein? Na omo na vie na ngai, vie sacré. Monte Maya Karine Loali, ça fait 12 ans que je suis là. Papa Moïse, Enzoto ya Christou. Hein? Elodie est fait na Hambourg. Elodie est fait na Hambourg. Hein? Tango, Tozo Mona, Boza Koloba. Moutounion so Azoya Internet, kaka na kombo ya Maniki. Soka tangi koma Manik de John, te a otala mate. Tababi mwana mwasi wana toye biyete manike. En tout cas, ton moni penoza la reine. Po moutou nyonso ayak internet, il faut luka kama kambu na kombo na yo. Nanzo mwana kama mwana mwasi moko azo. Danse ki, danse zango kofi. O sala ngona mbula nini. O sala ngona seri ya banani. Ya ba fifi busa. Hein? O sala ngona seri ya ba rosette kamono. Na mwona yote. O sala ngona seri ya ba pauvre Mireille moke. Na mwona yote. O salango série ata ya banono ba diamango na mona yote. Série ya ba bibi ya ba bibi sikre na mona yote. Bona yebite ki danser zo yo sana quartier la to salango na mbula nini. Na yo ka kombote bavette na quartier la te danser mo kone bavette. Na monite, na monite. Do tala ka mutu kone bavette. Bana bavette eloza eloko oyo soki ba lati si mwana alieti ya sanzi ba bwaki bavette. Kendo sukola na piscine. Eh? Et puis, somba nzete, oh bateka na balabala, oh palo la lole monayo. C'est très sale, tu as une mauvaise haleine. Merci beaucoup, je vous aime beaucoup. Tocos! Congo Tech Tech TV, merci beaucoup, Tombo. Congo Tech Tech TV, merci beaucoup, Tombo. Il n'y a pas de Congo. Tchèque, tchèque, maman. Y'a si bon mot au bout.